Bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle Bokolanda vidéo oyo et toena sangwa lelo sangwa pasi sangwa mawa et outi ko beta loko la kaki na mato ina biso sangwa liwaya malolo maloris da congolaise nde babenga kae aza congolaise na biso a Brazzaville akoma loko la congolaise na biso ya RDC to a docteur koma kaka automatiquement congolaise na biso ya RDC parce que aza na ba style na biso aza vraiment kaka ndeti ba congolaise na biso alors te ko souhaiter ba condoléances na biso na famille ya Malolo na libota na mobimba parce que Malolo te bien na casquette ya aza lokola mécène soto ko benga ngope bongo parce que to mona ke edaka ba chroniqueur ba chroniqueuse ba musicien ba emba ya un peu partout. Sango o eza sangwa pasi sangwa ma dernièrement abela ki ba video et tambola ki ba tumisusu deja kutu bande kolo ba ke Malolo akufi me. Nzambe za ki na bolingone abomba ki enanu tokanisa ki nzamba osala ngolu parce que akota ki koma artificiel. Mais malheureusement ba uti kwa non se biso mokolo alelo le 1er avril to ebite so keza poisson d'avril mais toki ba proche na ye bazo lela pour dire que Malolo a koufi alors eza sango moko ya pasi na ye kwa non se bino na ko profiter na occasion opo na ko souhaiter ba condoléances na famille na ye mobimba toza de cœur na bino to mona ka Malolo na musika bien que to approche été. Ba témoignage abato baza pembe ne ba témoignage toujours bola munaye tant azaki n'hôpital na sala ki vidéo pona ko sambela nzamba sungaye bino mo boye bi nzamba desidaka na lolenge na nzamba za ndenga sala makam naye soki alinga ki Malolo azala eza volonté nzambe nzambe apesa ki nzambe azu mutu naye pe atona Malolo pe malakimia mabele ya bakoko e yambao na kimye nyonso parce que na ba témoignage abato yo bayebio bato bazaki proche no ba témoignage toujours koza mutom tema munene oza mutom tema malamu osungaka bato nzambe ayambayo na kimya pe atsonam donc esali pasi esali mawa bandeko eza black te maladi oyo e ye vraiment selon ba tumisu bazolo ba ke non voilà eza cancer a fali nde bomisi Malolo. Alors moi je dirais non parce que maladie auto kozongo muta kozongo partout atana ba chariot auto simbaka ata partout okokozongo partout alors totika ko bambela artiste na biso fardo anana mapeka non mais bon nzamba ebindenga sala makam na eva on pe Malolo pe atonam toko souhaiter sous ba condoléance na famille na mobimba parce que za sango moko apasi azaki non na makasi ya nzoto jeune parce que akoma kina nu kokote aza jeune na kote ala yebo azaki non na makasi ebele na nzoto esali vraiment pasi na mawa na yango tokoloba kaka apema na kimya e tomona na video ekoya na mbala nsima na yango natiki bino bye.